C'est possible que les gars coûtent le pain. Puisque le pain, on le pose sur la villa. Comment on va faire ça? Voilà, le côté, prière, on va m'en foutre. On somme le pain. Oui, mais Valère, à mon big cité. Il est là la rame. Pamba. La Simba et le côté, il y a un big cité à Boy. Mon Dieu. Ah. Aux amours, vous voyez, il vit le Dieu. Pourquoi vous bénissez la démon est sur le nom de Jésus, à part les démons et Nzala. Démon Nzala, vous bénissez la première, la petite, deuxième, la petite, la petite. Papa, t'as l'air, t'as l'air. Nakoboye la yoli kambote nyoso koloba mubikisi ngala kondimae mutakubika kaka pola lipate tope kwanga mubikisi ngala kondima mubikisi na nganyo sokoro balanga mubikisi ngala kondimae. Kasi ako kisali susu oyo lo belingai na mokolo ya lilo Mudiro obikisi osala ki jene nayo na sala ki obikisi pe yo kanisi eto silisi na silisi po na sala ya prière ya kofumola jene tata alobina ebisa yo boyi uba kisali susu mikolo mitano na kopate mobikisi na kopate mikolo mitano ya nini mobikisi na kopate jene. Voilà. Modéro, yo la katinga ina tata, au kondima, pe au kosale la malobanyo soto kolobana yo. Ah, mobikisi. Et lo kwa linga sale la yo, a kosale la ngo motomo kwa mokilite. Ah, te, mobikisi. Wanani, ozali ko tchatembe na tata. Oh, na tchatembe na tata, tembe. Ozali ko tchatembe na nga. Mobikisi. Keba. Oh. Na lobi keba. Mobikisi. Maloba et tata, ma néglige à Kayangote. La boite, la néglige à terre, la oumeli pera néglige à terre. Modéro na lobi ko simbate. Tata lingia pesa obi lingi angelingeli. Ate, ay pa pesa sima. Siko na lia na ngelingeli. Na boite, au pesa mata sima. Modéro, ah. Okozwa lokumu. Ah. Batu bakondi mate ka sezali yo. Mo bikisi. Na fomo ni prière, ouverti. Nza me ponya ebi singate. Bandela lisusu. Ah. Yeah, bandela. Déjà prière ouverte. Ah! Au commandé la moussoussou, comment gâté? Ah! N'a pas gâté zigon, t'as la langue. Moto a coquille coquille, sa malicolo ya foufouté. T'es la coquille. Y'a quoi gâté? Ma pâté. T'es. Cassie et singe. Mon bic ici. Allô?
allons discuter là, moi, et quel est mon Wano libio salani.